nasalaka péché ya kolinga mwana mwasi oyo. Mama, natikala ata mokolo moko te koappuye babétise to impolitesse na ye. Mais oyo nga nazosibir eza eloko oyo nasi nakotaki na kati nango nazokoka kosan sortir te. Yango nangi nasenga bino boye. Partout oyo nga natamboli ezosimba kaka te. Nasali effort ya kozwa mwa studio tovanda na ye, mais mbongo esilinga kaka boye. Naza na place okende te nayebi te nalala na ye libanda to nakende wapi. Yango naye kosenga bino bozongisa motema nsima. Nayebi oyo nyonso ye asala awa, nayebi ndenge azokisa mitema na bino, mais bokita vraiment, bokita bobosana yango bolimbisa ye azonga nanu awa lokola komi pembeni ya kobota. Mama yo oza wana bino nde bato boyebi ndenge basalaka mpo mwasi ya bota. Donc ekosala ngai bien soki yo ede ye azonga awa tozonga nanu awa après nayebi eza mpona libela te. Papa yo moko olobi bien oyebi te oyo ozosibir oyo nazosibir oyo ozosibir eza conséquence babenga yango. Biso mpe tuboyi mwana wana zonga mpo biso mpe tosidir biso tokosidir lisusu te mpo fasi moto abengana yo aza te tubengana nde mwasi. Ukomprendre, tuboya nde mwasi mwana wana awa lisusu epa na biso te. Yango tubengana ye biso moto abengana yo fasi eza te. Yango kenda oyebisa noko na yo son excellence ya komangala de dibre na mwasi na ye mama Chantal Mangala ke yo papa na mama moto abengana nga moto abengana yo aza te. Soko uzongi me mwasi wana turingi ye awa te. Fase mama oya yebisi yo na ndako oyo bana bazate nani ya liboso eza yo mwana ya mibale bebi ye yo na memi ye mwana ya misato ye wana aida mwana ya kati na mkupu wana na pesa mama na bota lisuke tika mga busoba ya wana yo kanisi mwana oyo boti obe mwana oyo aida kobota obe oyo bebi akobota biso tokoboya bango te bate ba nkoko na biso eloko oyo biso toboyi mwana na yo te toboyi ne comportement ya mwasi na yo soko mwasi akobota abota na ye nzambe akopamula ye nzambe oyo ya bankoko na biso bakopamula ye akobota akokita malamu me mwana nde biso tokozwa mwana aobotela wapi na hôpital boka kobota babotaka nabotaka yo wapi na posi na hôpital soki alongwe hôpital akovanda wapi andako epa na bango epa na bango mama ezalaka te yokanga omoni impolitesse na ye lelo ezoyebana mais aza mwana bato soki azwi problème bakolanda nga ntango bakolanda nga nga naza mwana na bino soko balandi yo oza mobali kima mbangu nakima mbangu ndeni bozongisa motema nsima eloko aloba na mama na binobi nga sio na kancho kaka nalalaka te nakoma sio namoni mama na pongi natali kaka na sutu mutu boyokaka ye wana alobi akufanda wa te ebakata vimbo kosilikaka boye te oyebi ya ngai nzoto susi emonela utakala ye oyebi nzembo oyebi nakanisa etango tolingani sika wana sikoyo obobima mpe na silivi wa yebo sikoyo oyebaka te ke toya bakamarade wi entre oyebaki te toya bakamarade bonjour pa Jacques yo boye nde nasaini l'école mpe vanda nga so nana mbai nanga nazala na elengi mobona kokanga obima te oui vous avez un rendez-vous ebongo papa ye ava ntango aye ava tokoti nao na chambre tovandi moi yebikana ezalaka tobimi awa tozwa mwa ta ya moi elengi mpe mo esenga mpe moi mpo botoka bien. C'est très important. Ok. C'est très important. Oui, oui. Mais oyebaki yango, tu allais te ranger d'aller plus vite. Kamama ngazawa. Ozalaka toujours bien passe.
Bon, on a la Digi. Pardon, bon, T'es on m'a là, toqué. là, qui est moni, hein. Yo sala osali po moninga. Non, non, non. Mais oui, po moninga. Pona moni na ngai yo te. Pona moni. Mais quand elle a dit pantalon, il y a un kanga makolo, ça fait quoi? Pardon, que bon, on m'a toqué. Oh. Mais qu'est-ce que tu me fais là? Na bonga ouais. Na bonga na besoin na moi ya rami 17h, 18h, 19h. Chérie, bazin bleu hein. Na ta Au tchèque papa non on a bleu, au tchèque sac noir. Sac noir. OK. Noir. Un peu de perruque. Perruque. Na ta perruque. Non oza boleki ba signer ba ti ba perruque, ba ti ba plante, ba kangi ba mèche. Tikolo. Aussi ça, Na na boye. Non, tu as perdu. Tu as toqué. Attends, chacun. Tikanga mobile na. C'est ma fois, moi je suis que ça bien. La kangi za ye. Po ya leki mibali nyonso monda te. Na elengi na kitoko. Na qualité. Que la kaka, tu as qu'à suivre bon cas. Bon, en fait, chaka perruque, chaka perruque. Ba ba te que na sangi mo so melo perruque, chaka perruque. OK, d'accord. Maman moni boni. Kayo papa. Ozaka mne. Na Orlando. Ozolanda nga? Na Orlando yo. Nga landa yo te yolanda nga. Te ngande na Orlando yo. Nazo funde pe bakata. Parce que yo oza monene olobi nga landa yo c'est pas logique. Parce que moi ba ka ça. Mais oui, parce que ngande funa landa yo pour les gens monene. Te yo la de bakata Orlando nga te ngande na Orlando yo la de bakata. Na kolande na ozwaye. Na ça peut démonter. Non calculer quand Ni kale sala no ki. E mo bebe taba tout. Ya mo ata taba kop. Ya mo na ka ki na dala fo. Te. Yo mo na ka ke mer yo pimela nga ba kop. Ndeza est-ce que biki pale za vide kuna? Otikolo ba. Endo ko za vide. Muto abimi. Abimé déjà. Ne biso abimé déjà. Mais bisenga ke noso afa bima yo sinalenga isiko. Moko la ndeni 6 mois kaka to 7 mois. Non, biso tie 8 plus 1. 8 plus 1. On desa bongo to tike na lang na e. Photo livrer. Da photo ben da 8 plus 1 wana biso ko lia moko o ke tikala. To song silie. C'est bon mais bino wa promo de douche na bino bolingo belisa. Aïe aïe aïe. Ton boy la bino batu na parler po ko takana ndako isenga muto afuta mbongo na ye amuna peka be installation génique za pe kitoko. Bongo ba kote ba bibi kwani ko futa moy. Ah ya to tika ka to ko ta ba profondeur ya souté. Wana sikoyo webi nga na commissionnaire mo international. Vous comprenez? Donc na mutu moko boye na luka skona checker to ko ta na parler amuna ka parler. Pour moi, on a siko na téléphone. Malheureusement, nazo bima. Nga nga tant to sala cop do futa biso balé. Ma père baza ba mère baza nga mo pe naza sile. Mais non, c'est problème tie, il suffit kaka ye aya amona na nous parler. Amoni parler, soka sepel na ngona to muya to sali ba papier ba mo. Ba tant na ko copie o ya Sylvie so la wa za France to so bel tour na kine ma mbosala nga. Oh, mama Sylvie so la nga na ebisa yo nga za commissionnaire international. Et bon ndako afana na France na côté ça. Et ça on na côté ka batuti na poto. Vous comprenez la ka nga moko, singa mo no ya. D'ailleurs, so yebite au moins la Tour Eiffel. Avenue ma Tour Eiffel. Avenue ma Tour Eiffel wana. Ndaka point. On popo le bango afanda. Na na joli. Non na côté ici. Donc comme commissionnaire international. Commissionnaire international de mer na ngai. Ça va ndeka to solo li. Yo kenenga na obenga yo. So comprends? Ça va. Na obenga to yana mutu. Yo bikande to sala. Kitoko. Comprends? Ça va. Mais ma pourcentage comme ça la nga na liaka nga mo. Tokabolaka. Tokabolaka. Boso tokabolaka. Tokabolaka. Tokabolaka 4 mais tout. Et ça bongo, comme des locaux. Mais oui. Le ba bayar ma bosa la fait biso mo to se fait la terre. Tika na komanga ndako to vana ndako to solo non fâché. Mon cher, tellement que ceux nasi so solana yo il faut na mona batu nanga mo boeli boso awa yango moni na otala ceux de qui na ndako sina bimaka boye kozwanga moi temps. En fait eza nango pe lo moi gravité. Et juste nalingi kaka na senga yo service moko. Oyo edenga ya kozwa mwasi nanga oyo nazo vivre na ye, je sais que tu le sais très bien. Ayana Nukovanda et Panayo. Mais attends, tu parles de qui? De Davina ou Non, pas Davina. Moi je parle des Vial. Ah, Vial. Oui. Vial, au moment où je te parle, elle est enceinte. Donc elle est enceinte.
mon cher, nazoyeba te nako s'en sortir comment? Ba parents nanga bayebisinga que non, la fille ne peut pas rester chez nous à la maison, il faut azonge pa na bango. Mais je vois que ce qui a qui pas na bango, maman na bango a retourné toujours contre moi. Yango moni étant ton ami, nangaki omeka un peu koidenga ya kozoyer pour un temps. Et après ça, je sais ce que je peux faire. Tu vois, tu sais que yo so senga loko na jamais pour rendre service. Mais seulement, je me pose beaucoup de questions. Qu'est-ce qui fait à ce que Yemo Nango viole avant de pas na binoté bon? Bon, oyebi basi na basi tant tolobaka basi batongaka mboka te. Donc ezalaka eloko tolobaka mpona sentiment te ya koloba. Mais eza penza exactement comportement na bango. Baby Aïda. Donc tala non Aïda mutu. Donc ils aussi maté entre bango misato. Puis maman pas tellement chaude. Hein? Voilà. Et siko yango monique ils ont permettre que la fille azalawana parce que moi sur azana grossesse alobaka tout moment, tu vois un peu. Donc ça là il a causé un problème. Je te comprends. Je vais te rendre service. Mais seulement puisque moi tant na solo na Karine pour solo na ina benga na téléphone pour te dire. Mais dis-toi que en fait ils ont solo na te pour nous convaincre de sorte que moi sinon et puis là sûr que ils alla il est correct. C'est ce que j'allais aussi demander que donc essaye un peu de la convaincre pour que accepter via la vanne non kuna mais dis-là que c'est pour un temps. C'est pour un temps. Ne te dérange pas. Je vais la convaincre, tout ira bien. Toi, tu es mon ami, je ne peux pas te laisser devant un problème. Merci. Merci. Toi, tu m'as failli. Tu m'as toujours aidé dans la vie. Exactement, voilà. Toi, tu es mon ami. Ok. Tout ira bien. Harmonie. Papa, on est la kimia. Obi, hein. Na habité, hein. Papa, je suis calendrier, je suis choisi. Badon bala ba okana sentiment. Pona? Oui. Neti papo. Abala vraiment na sentiment ndenga vraiment na monela. Eh papa oui. Tala. Obi kepo, mutu mobimba a se comporter kama be. Obi nga na respecta ke kaka pona papa. Ce qui fait papa na e, papa mobali na e. Azaye pe na ba comportement lokola. Maman. En tout cas, nenga na signé ba. Wale za kayo. Ngam dia la maman na simba te beto bunda chaque jour au moins il on kota c'est ce point tout ce qui me koti pour na koti na tali atanga ka lobe loko ya moko pe moi na telemela ke makaso moni harmonie l'homme sona ina lo baboy eza kaka teke il faut to respecter tato aboti maman aboti te maman ba voisin il faut respecter. Donc na zakana ba réserve ka poza maman mukolo. Soki te, ngate na muta matata. Mais na yoka ngo ka mabe. Ya loko nga mwana moko boye, atana onde na boti na note, mwana moko boye afinganga oyo nga na sana na koza âge moko na maman na ye. Ya mona bomela ke moto et en plus na pena ni mobile nanga. Jaka linga na kebele te pe minondo te. Bon temps maman na ya mona ngote. Bomaka bo fona banga mobile nanga te. Dis donc tu pas sur ta bima quitter. N'importe où tu es à la rande la yeboye, non c'est pas comme sonner moi dans la coin là, non tu peux c'est que aluke la ngamu tu pas kota na ndako wana. Harmonie. Moi mabe. Yo muto yebi bie ba moto epelanga na mamoyi. Yo vraiment muto abimi. Na ndako wana pesa nango bien. Muto abimi yo ke luka ba commissionnaire, avant luka ba commissionnaire. Tout na nunga que est-ce que to kolongwa te. Parce que ana linga na ngango te. Bonga yebaki. Bakata na yebeki. Bon, ça hôpital azela. Eza ko peut trop tardé. Ndako eza ya biso. Obike na kisha sanda ko tardé. Loko zo bosala. Parce que tala pe komi mini. Ah oui. Komi na Kishasa. Bazaka batute. Bazaka batute yo monde ezana zonga ka kuna bate. Muto asokota. Non, zonga te ngamo no ke kana ndako ke vérifier. Non, on peut so suite. OK, problème ezala nga so jaka ye na solo na jaka.
D'accord. So asolo na Jacques mbala moko. Toke na biso dans la garantie ate. Biso tokolongwa nde. Lokwa toza paiement garantie donc na kozela ko to ba pia biso garantie bien boté. Soki mabaza ba on a garantie ba pesi. Soki baza na ngote toyebi pété toyebi pe poche na ba ngote parce que eza okolongwa na pe okene pe eza mbongo na bino. Eza pe mabete. Eh oui. Bon, maman, idée aux autres. Nimbisi. Oh, uzolala. De tina solo balanga yo solala. Faut noter. Tu peux me dire quand mon à l'aise que tu sokoli. Nati kwa les tu vas les souki na kei mon banini. Oh, OK. Tu vois? Oh, oui que 3 jours moins exact hein. Et moi aux andis. Yo no comme nimba tina ba na ba Moïse. Comme sous somme. C'est quand na lobby de Gambia yo bandi ko lo banga sina kende. Onimbi. Voilà, non, je comprends, chérie, je comprends la retard. Nabi, yo zo bananga boy. On laisse ça ba 4 heures. Ça ne pose pas de problème. On doit y sama boy. Tout quitter awa, tout kendi. Idée on est ça bien. Mais moi la moni, tout si ça na garantie. Hein? Le coup la garantie na biso, to la ka ba jara ba maman ou et vous allez un peu difficile, ba zong cela so garantie, si ça garantie ce que s'il là peut partir. Hein, chérie. C'est quoi? Omoni garantie ezala nde eza garantie oyoke soki lelo oyo tozwi ndako mosusu tozwi garantie wana tolongoli mais sikoyo tokosa ndeni so mbongo mo bobomisenga tozwi yango tofuti bango mpe basengi na bango garantie ya mingi te bango kutu basengi 4 mois tofuti na biso garantie epa na bango mbongo na biso ya garantie toyebisi papa tolaki papa tobi na papa ke biso tozokende toya mpe mosika te tozolongwa na biso soki moto ayi kokota bazongisa biso garantie na biso nga ndeti nga nakondima te garantie na nga etikala mama nalia ozoseka naza kose souvenir na maloba ya Jérémie Mayoto anebisanga pa Jacques kombo wana ya Mailu Kisa longola yango ebakata ekolata ye tala omoni maître mobimba wana soki ba Monica Mailu Kisa wana petite ya mama jeune oyebi ke balaba kaka oyo ebakata ya solo kitisaka motema chérie tala omoni nza masala bato bazana ndenge na bango omoni ya bomaka moto donc ngala kona papa pakalowi lokola tokoka na moke yo na mama kalunga toujours tiraima il faut kokitisa na éviter makasi kutu poza mama na boya osa désordre mais mobile na ngambongo ya passe toujours souffrir donc tokosalela garantie te l'état on biso tokosalela garantie mutu muso ayo remplacer biso na lopango wana obi ke depuis tokota na lopango tokata sango mabete o bazabo o boybo oyebaka mokomiso tozokota na kati ya lopango oyo topesi mbongo garantie moi mwasi moka bibo okota ngabi azotala nga na miso asignale nga ti aye kobwaka cri ma ekufela mbwa mopaya moto amelaka fala yebisa ye ouvertement kasi azotala nga olinga na comprendre miso na ye nga na ocomprendre te nabika nazoya nafuti mpe garantie esina nde nabimaki kobima na obima kaka bokoti ya nga bie abwaki cri wana alors ndenge eza wana l'état tozelaka banini 1 mois 2 mois 5 mois papa moto akota vome tokota carton eza bien vome tokota toswana papa wana toluka temps même leo na pokwa même lobby bon toyebisika papa wana ke tozolongwa topesa na garantie ebakata na tanga ya bible mingi pe bible ezoba mwasi aza aide semblable ya mobile na réaffirma oza aide semblable non tu as raison ce que tu épuisais garantie franchement tu as changé tu sais il y avait un moment à chaque fois où Yunga Nazalaki pour sortir le matin tu prenais soin de moi du genre de rien manquer à manger quoi que ce soit et le commis au bimananda la liété na goli libanda c'est les soirs que je rentre manger chez moi Karine tu dois savoir relation amoureuse la relation de couple est basée sur de petits détails. Tant que tu rates quelque chose, Kolobate qui est inaperçu, je te dirais du coup tu es ma femme.
que je marie légalement. Alors le petit détail, je le prends en considération. Sur ça, 100 jours, quand je sors le matin, et que raté mon colombo pour un 1000 jours sur 100. C'est pas ta faute. Il faut te colonner. Les baloupas sont toujours comme ça. Les locaux, ils ont facile à consoler, ils à l'aise. Donc, il peut faire ça à même de manière moboye. On dirait qu'ils ont incriminé, on dirait dans ça la honte. Je sais pas. J'étais très fatiguée hier. Nasali musali beli na sokola blamba, j'ai repassé na bon sindaku et tout. Nazaki très fatiguée. C'est pour cela que je suis aérobi. Je suis en argument kakaté. Oublions tout ça. Mettons ça de côté. J'ai une petite préoccupation. Je pensais te parler. Alors, tu connais mon ami fâché, non? Oh non, mais je te pose la question parce que Azaki Awa, ceux qui l'obus n'a pas qu'à avant-hier. Maintenant, là, aux autres, non, tu connais mon ami fâché. C'est comme si on disait bien. Il a un problème. Quel problème? Problème, c'est une assistance Nabiso. Quoi? C'est il ne sait pas comment s'en sortir. Je t'ai pas bien compris là. Pour ça, il y a assistance. Bato bako aider Kakabiso. Dans ce qui tu sais que nous-mêmes, on a trop de problèmes. Je sais. Mais écoute, laisse-moi finir. Il a un problème, il faut toi assister. Bon, si cela dépendait que de moi, je pouvais déjà oui et puis trouver une solution. Puis problème comme la maison n'est pas seulement l'homme, il y a aussi la femme. On a pensé qu'il y a solo un ayopé. On trouve une solution ensemble puis on l'aide. Tu vois la fille qui ou la fille qui où il est fâché Saint-Aki. La fille s'appelle encore comment? La fille quoi, non. Bazana un de petits problèmes en fait. Pas de petits problèmes, hein, ici quand il y a un alors à Senga qui n'a ce qui rendre un petit service pour un petit temps, un bref délai. Donc en attendant, on va arranger ma camouna bango. Voilà. Comme ça, avant d'aller pas beaucoup de naït. En fait, Kuna Bazana vraiment un petit problème, mais il m'a dit que c'est pas grave. Les temps à Lukanda pour pouvoir voir dans la moitié le qu'ils a là. Lorsque la femme a vendu pas beaucoup de kilos, comment est-ce qu'ils a là? Tu vois, c'est s'il te plaît, chérie, dis oui. Même si j'ai dit non, au sein. Fâché, c'est mon ami. Tu sais que moi, j'aime pas des filles. J'aime pas. Hein? C'est la femme de donc, mon ami. S'intéresser, qu'est-ce qui prouve qu'ils sont fâchés? Mais fâché, ça ndimi qu'ils aiment les la fille, puis les fâchés, c'est bon, il y a aucun problème. d'insister. Donc seulement mon problème moi est que Nalingi Kakana est fâché. Fâché, c'est mon ami, je ne vais pas le laisser devant un problème. Je ne peux pas l'abandonner lorsqu'il est devant un problème, chérie. S'il te plaît. D'accord. Merci, je crois déjà demain, ma fille viendra rester ici à Luka. Alors il faut aussi la conseiller qu'elle se comporte bien. Non, parce que tu me connais aussi. Oui, je sais. D'accord. Je sais. Qu'est-ce qu'il a de faire cette tête? Oui, merci papa. On a pas dit non, merci. Dieu avait voulu assez que tu fasses téléphone à Bino, moi, Tamoulaï. Fandaki, quand bien même il y a eu des petits problèmes, tout ça battu. Mobile n'a problème ils ont gâté. Exactement. Et c'est quand nous sommes le quoi toi battu mokini. Tous à la makambu, qu'on soit les alaka bitumbe zalaka. Ce que tu es qu'au foot et la papa, tu es qu'à pour un jour, son zama ça épée grâce au longue na bison. Ce qui t'est pesami. Merci papa. Et on a ça au loba. Tu as la hello comme côté sans toutefois toi averti bino parce que tu fais na bino. Si. Donc nous allons permettre biso. Beaucoup n'engagent garantie na biso ezali. Quand même tu peux ko mandengo anate. L'aime sous garantie zala qui était ngoto baka ah bon biso to longwa lobby. Mais le quoi garantie ça na respect au papa pesa biso na nengo zwa ka biso vraiment bana yo yango mobile nanga nanga mobile nanga tozoloba nde tozwinda ku mususu. C'est ça. Merci Seigneur. Mais poser problème tes papa, ceux qui locataires à côté, ceux qui m'ont soit garanti zali beaucoup pe sabiso, ceux qui zate te ko supporter. Bon so ezali siko atayo moto tsaki na banque. Te nazo ba maman ceux qui siko ezate, ceux qui locataires à côté, to ko ki ko ya poza mbongo na biso
oza banimero na biso bobengi biso papa kutu eza mpona banimero te papa lowi towana biso kaka oui toza epa awa na lopango epa bamwana mwasi oyo nani mwana mwasi harmonie toza na biso kaka pembeni awa ata kutu koobelelanga kaka mama ebakata ye moto akoti bozwa garanti mpo mobali nanga ndenge akende na mosala ndako etulaka te lamuka koya ya N'as-tu pas envie de manger? Non, tu l'as mis pour nous. On y était. On y était. Tu as dit maman à la maille. Comment nous avons besoin zemi? Folie à cas. Sous on y était aux appels. En plus, il y a au bota au risque aussi la maquilla. Bandou n'a pas ça en plus au sens. Mais manga son les manga n'a pas bien. Manga est la protéine à ma capacité pour la santé moine. Et en plus, biloko yoli à mon olia. So so yozolia bien te ba ki mona pa bota maza na santé bien. Est-ce que so bandi de kilo? Atika, deo ki kwedi azo lukanda ko. Deo ki kwedi yemu tunazomone kule kota seku na zoba ne bandako kota ko kufutela te. Koto akokate? Ali akokokate. Yo nem to lebe akokate, ngana kokutana na ya. Nani papa? Aza pe na garantie na 12. Ngali ngaki ya soki bolongo. Ba 4 mois o ba pesa ki. Papa na ngai. Bokende pa na bino. Esala ngai pasi ko ka ki bolongo aba mboke soko futela. Nature ba force rangote mubani na ngao. Loba okenda classe. On ne force pas la nature. C'est quoi nature ni yonde toujours forcer nature na yo. Bokende manam papa mais donc moko eza ko na bungisi bana. En tout cas communiquer na tense. Papa na manoyaka. Sona yata na koti na bedelo ka papa. Ndebo fandi awa. Lokoto pembe okoya pe oza musika te. Ndebo yaka nona msuso yaki azana yeki mutakoti. Tika ngai. Na yeba ngote po yo za sapika. Ngana postila. Ngana papa nazana validation ya bato yo bazaki ba electeur na ngai. Bona nini papa ndako na ngeza polele pona. Bona mwasi nyonso ko ya na yo. Azwa buzo ba. Nyonso ko ya na ngana oyamba na ngai opoza papa na bino. Papa merci de m'avoir informé. Monani. Obenga bino. Tana téléphone. Boke papa yaka na yo. Yaka na ndako na ngeza polele pona yo. Nzambe ya pambolaka bato kasi banyeso babalaka bakoma bamitange yosi bakoma ngokala nesenga bato mosusu bazonyonga na bango mais akomi kaka mbango sana eza kaka yo moko ke ozwi mbeli na yo sombi na zando ekati osala nini papa merci bokokete aza te papa bongo moto azolanda mama na ye yokalisa kozala ndenge papa ya se comporta bien papa yalo oui oyebi période moto kenda pa nganga moko alataka rouge yango kasi yo lati ti yo somona nganga lati ya mado mais eza rouge te oninga babebisa harmonie ya masolo kasi yo nde ya moninga nde rouge na ye nde ya nganga biso kaka balocataire na yo bazolongwa balongwe déjà tour oyo garantie 12 mois ntango ozozwa garantie 12 4 mois yango ekanga biso na kingo 10% wana 7% ya ngai 3% ya balocataire ya bacommissionnaire kokende kutu epai te obona bo yo vanda yo mo osalaki commission tia libaya na porte so deyo akozwa yango te moto mosusu akozwa kalonga nazotala age ageni naotala age kalonga bazongisa biso bina 30 ans avant okei na makambo okei kende kanga biloko na ye na okende so nalingi te yo moto okokende mpo yo moto omona place na poto nde mibali babimaka na poto nde mibali bamana afrika okobima na makofi nazomisa na makofi donc leta mpe yatali mama yo mpe olekisi monoko moto kota bande osongo na bakrisi yango ye mokaka mwana mwasi ozofingele rouge lokola nganga ye moto alaki akei mwa moke boye mama kosokoso kisi ya kosokoso yango akuta na ngombe na rouge est ce que babima azaka na elamba na rouge wana kilo lisusu nakokanga kilo te pardon nazakabu nini okoka kilo te ozalaka boye ntango oke kilo baopesa bavaccin nde esaki eprotege mwana aza na sante malamu na kati ya libongo yo sikoyo yo ozoboya olobi ke okoke kilo te mais c'est pas bien na moko ozemi na sepe nango ok problème te kasi olia nini na saelo elanga manga elo manga so manga nga mpe na oya nango te folia
aselonga inga comme ils ont goût ya manga aselonga inga na mofufu mugutu moi ka ba tu ba pembeni ça va Yo 7%, yo 3%, nga 7%. Na mon commission. Non. Garantie 12 mois. Garantie 12 mois. Non, mais on a bossé. Premièrement, commission. Est-ce que yo commission vous allez là on a mikanda? Moi, je suis commissionnaire international. Yo sosi ya mutu ndaku na Brazza. Moi, je suis le banda kutina ba France. Na teka ma pangu tina ba États-Unis. Ndozo mona nga. Internet. Umezo bisa. Non, matika mambuzu ngoki na ngo. Ba dikando zo moneka na moi dikando. Mais so ba l'action vine na butu Eric Mandala. Normalement bon mère ba commission ba garantie plutôt ba 12 mois à la société. Faut donc respecter l'état. Donc déjà na logique l'état mo. Na pépinière kuna so zuli batu banda. Na wa l'état ya mwana. Lazo biso mambo biso to sala weza musala ngai. L'état tongela biso ndaku te. Na otemerio ka garantie à 12 mois. L'autre l'état na biso mobutu atika biso sundula biso. Garantie à 12 mois à la 3 mois 4 mois et rigoleka na moi commission. Bon, ça va. Garantie 4 mois, 5 mois anticipatifs. Ah? Mais yo au général le contraire au makambo pourquoi mon bonjour nani? Bonjour papa. Commissionnaire. Non, dikando commissionnaire international. Commissionnaire commissionnaire na kombo kala bongo ya tabino mo banga makambo. Eze mo komone dikando, ebi dikando vaccine. Komone dika. Ba kombo na to yoko ngana ba film na banzembo nyarkos. Ndonde to biso nde bato vaccine ndo wala komone dika. Dika nde asika. Oyo nani yo commissionnaire nzoto mikeboy. Na be moro idi ango tamara ndeni. No hemorrhoïde te papa, o za tayi ngana motona ya ta famille. Oh zo mona nakala zo azora out ba studio. Bongo nda kwa December salon ndenge. Papa, ngana teka na mapango. Umoko lopango ndeza na osa pe expertise. Natali ngamona komi cadastre. Na vani na beti pam. Déjà lopango ndeza wa papa. Mondo lopango ndeza. So Natali ngo pena bien. So to beta pe ba car do bataba 5 parties. Car 5%. Bon il loka car 5. Papa notre mouton ngana ça. Eh! Tant que commissionnaire. Ouais, Benza. Mina ozaka bomona yo kulwana sasa. Mina ozaka bokosa ni ka commissionnaire pona kaka ukota. Oza na ka ba droit d'entrée. Ngali ba na ngeza kana kwena vanda pena libaya na zula na zwa. Nani libaya ozaka na kwena wana. Teka mapango. Abeteka commissionnaire mnendo zo mona nga. Mo yo zo teka mapango me bozolo ngona ba mo loko 555 bo chawana te ba tol wana. Papa bozala ka sele na musala ngo. Yone za ka komikitisa Holanda wana. Komikitisa wapi? Eloko ngo tujimso mbole betiale. Eke koya kote kuna sia wileri. Wana totsala ka ko bato ya bamona. Po biso ka ko de kenda. Ebosola no bien kwenda zana nde asali sport. Na bikate. Boteka lo ba expertise ya ba mote. Siko mama no. Papa nani tozolo kanda kupona mutu auto. Combien de personnes ndako? Faut bazala combien? Moi sina mbali kaka. Moi sina mbali kaka. Libale. Eza teke onde ko moka uta mboka ko ya. Yakalo bonto kanga uma bota papa baya. Baba ndako boti na. Ouais ça pour te papa. Pour ba kolo pa musu ba ponaka. Tika biloko wana papa biso beto futela kati. 3 personnes. Bino pe ba commissionnaire le ba mabebi no ye. Bino moko ya ko proposer na ba kolo lupango mbongo ye. Oh eloko ne na monene yango boy. Oh pena na 300 mutakuzwa. Tezala lika moso. Atelo kezana 50. Bino boko bomisaka ba kolo lupango. Bino bozana mapango te. Yo kuzwa commission na yo osilisi okeye. Mutakotika la kufanda wana locataire kumona pasi na ba problème ko yana simu. Papa pesa nga confiance na wela bino mutu mo ya bien pas actif. Aza responsable. Yamo wana nzoto mike santé kuto ko kina ko esa munene teka ya ko yana mutu. Lala. Moi ça za munene makasi te. Yetu azala kia. Atiki fisi na mire. Ende ko locataire ya kana iso sana. Mama za matata. Atiki fisi mona kwa mbeki. C'est bon maman, c'est bon. Luka moi ça za nzoto mike. Pantalon locataire nzo. Papa ya couleur pantalon na hizo. Pantalon ba bébé. Yo ozo ke nous commissionnaire ati dino. Yango lingaki e. Pantalon ngende pantalon yalo. Ozo na ba soite. Pantalon muke ba. Ba ko ngombe za ko. Ngana ndeni commissionnaire ko mashona nga. A commissionnaire nga er nini. Maman bien kezo commissionnaire nga bibi na vie commissionnaire. Donc yo bina na mobali yo mona commissionnaire swani yo yana. Oh. Okay ko bende na commissionnaire suki makasi ndenge mwana lokola mari misano ya ngaka nga yeso. Wakana mari de jour azali. Pardon. Kaka batindi commissionnaire ya pamba metane nga mibendi suki. Bateka commissionnaire Bon yo ba so ke ne ko zo député wana. Shaole. Lukike zalaka. Mwana yo, oko
commissaire oleli koyoki loluka commissionnaire bongo je bakoyebisa kende koluka commerçant wana na lufu seke osili wana kovote tala miso abile atango miso na nyonso eyebo elokola nkoi oyebisinga suite te ya kilo okendeki obi nini nayoki te okitelinganga na ganga soki nayokaki na nga natuna te malamu tellement que linga babandelo 2 fois nakende kilo te oyoki vial des fois na mitunaka soki nzambe asala mbangombango mosikosangi ofinganga oza makambo kaka sachet lelo nalamuka ebia parla koluka ngai te nayebi so déjà ki nakende kilo te tosuka wana zongiselanga mbongo kasi lokola okendaki te nasalango makambo mosusu yo bien mboka ekoti na poche na nga nalie nazongiselo fasho ya liboma wa liboma mpenza ya ozosongo bala te mpe osalanga mpelo te longola nano chapeau wana longola longa chapeau mpona kobanga fashe toni ntango mosusu eza yango nde matio to ya impolitesse oyeba te na yango avali liboso na yo obengaka liboma nabengi liboma moto ebebi yo ebebi mpe yo vial moso na tsodine yo kokanisa te okekweya yo moko na kiti meka ta fashe otie zemi opesi mbongo réservé mpona zemi ya kilo ozopesa mbongo na ngai mbongo argent de poche opesaka ngai te efashe ni yango boyeko eza nini parce que mwasi azemaki pa mwasi azemi nazala mwasi azemi to te nana posa argent de poche ntango oyoki ocheke yango ebeteki nazala posa mbongo fashe tika pota mbuzobako na bandeli attends zela mwasi azemi akoza na besoin ya argent de poche te yo ozalaka na besoin mbongo bakilo soki bamabele batondolo voilà c'est tout argent de poche yango ti oloba argent de poche namonaka te kevanda na poche eza na eloko osalela te loba ezalaka argent ya kosombela biloko fashidani yango ko mpona fandi na naloba na voix asi naobanga yo naobango te obinga nazala très impoli nabangako te yo ntango ocheki nga zemi otieli nga mpenza zemi ko ifale memanga na kilo yo otinga mpa moningano awa ta fâché na imère a bien te pardon na imère a bien te imère na ngai na bebisi imère na lobi okozongisela nga mbongo na lokotaka mbongo te oki napesaki yo mbongo ya kilo ou soit mbongo napesi yo eza ya libela ti okobota okosi loba yo oyebi ngai te ete fâché c'est bon kasi oyo osenga ngati ngani nazengi mokoloba opesa efâché ngana oyo opesa okoya olandaka nga lokola mbwa na nsima fâché eloko te ngana eloko te okote eloko to sipona kangama na yo nakangama loposa bolingo yo moko jour na boyaki yo olande nga nsima lokola mbwa ngala ndenge olandaki ngati ande beti oyo sanania otuna nga fion osani yo bela mutu bien nga sona bela mutu po obela mutu mutu pe diza ko bela kitoko ya yo pe nsoko ko so ba servir mutu pe na ko liango na petit parce pesa nga kande o pesa na niko mpata na litama no wana fasina lobi bima o meka ndiko kote kana porte yo bimsa na ndako na yo etalinga te tanda fate bima na leki Arafat ko ba rapide ko pas décaler Côte d'Ivoire na yo kule munelo kwa tigre bima yo sa na yo tama masa na yo ko bima sa mo bala te mo obima mutu ebebi yo ebebi pe yo ebebanga de peka mo bebi le non pipe na yo ne obima ete fâché longo mona yo problème longo fâché na ndenge abete fâché bima zo porte bima libanda yo na benga ne fâché bima na za impoli eza elelo te na bina za impoli bima azonga kuta bana bima tala o mona sudi na yo ni kambata yo ni kambata na ni oza ko sala ngate na mwana so beti on ba bêtise maman on ba bêtise c'est là on ba bêtise ngana mta sika pa na yo obuleni yo na ngana banga ko obuleni obanga olanda nga lokwa mbwa na banga ko yo na ko profiter te fâché yo na banga ko profiter te na ba tala on a chance pas côté lio à côté le fâché olanda nga lokwa mbwa zela pa na sino longo sko zemi wana yo na famille sko boya na kolongola zemi wana meka yeba ke ngana yoko
sokala longo yo kokende okende olongola nga na kiai na nsima ndako olakelo mabe so olongoli olukaka nga lisusu te fashe oza libaba vi na ngai nga libaba vi na yo libabe ya vi na nga fashe obosani nasala erreur nde na libaba seke bamaloba bolingo bibisela nga wana ya lukuta kofentaka nandaka bango wana fashe wana ofente nayebi so ofente ebiki nasala mwana nayebi kokoya na yo oke na 12h 17h oye mbasuka kobimisaka te yaka mokolo bakolo ndako bango fashe moni sozo omona bien te bakolo ndako bango mapela mokolo ndako oche aisala zonga forma stata yo mokolo ndako fashe osamba je obenga ngai yo otitoyenga mpe bien yo fashe ebinonga mpe bien wana l'action na preuve l'action na bleu na ebisi yo omoni ata mbua bakangake na chaîne boye babenzi fashe bima tellement timbisa makolo bima libanda fashe aso bima mona mokusela nga na matelo soki na matelo bima fashe bima Mami, écoute, hein, Yoka, s'il te plaît, il y a un peu de quitte-moi. Pardon, quitte quoi quitte. Non, quitte t'es so fâché bimi na ndako côté. Fâché bima. S'il te plaît. Fâché na benga na ndako na biso bima. Par respect bima fâché. Na risque la sopelo ma ipamba fâché na biso bima. Zemi hein. Na la zemi no soute ça ngone sika zemi ngo longwe. Dans le babu. Lobe longwe. Oba nini? Et le monde en haut. Il y a des qui ont 17 ans, il y a un kilo. Oko ya un kilo. Eh, tambua, on pambala pambala. Ah, bima kuna. Ce qu'on va tuer, va te voir un peu bimi. On s'en a l'autre bima. Bima, fâché. Bima. Eh, lui qu'on fait pamba, on grimace, va grimace à pamba. Il y a des bima. Si on bondit là, non, ça va costar le côté. Non, utilisez côté. On peut pas pamba. On a le plastique. Bima. Eh, ça va fâcher. On tourne qui te passe en ligne. Tout inayo. nangina tuna yo nangina loba no oyaki kolukela nga problème na kati ya ndako nanga nakomi mal à l'aise problème na ndako nanga oyaki kolukela nga problème ozomosaka manga nokoteli ngai na kati ya ndako mpo adétruire nga bongo te soki oswana na mobali ne batelema oswana mokondaka koti aomona te donc omona ngo ndie camarade na ye ondire nde tokola kote moko ondire yako petite sœur nanga ondire ye aza grande sœur nanga na kati ya ndako osiko ya oswana na mobali ne nga kizengi na temi natala bango nakabola bango bitumba pekisaka manga noloba na ye aluka mpe na place mwasi na ye okende ce qui est bon, en fait je pensais peut-être qu'elle était en train de insulter yo ce qui bosse na mobile ne c'est où le problème te sanda una bango te nga bona okutu bakonda toswana bango te boswana mobile na lobi ke nga na mukolo ndako bima amukonda ku par rapport expliquer nga place na comprendre pour non comprendre te Karine explique-moi au début la relation ngana yo combien est-ce que ngana yo toswana et saleni obi combien de fois ngana to bunda ngana to bunda na balabala tina bandaka batute ngana yo na balabala na bandaka batute ngana toswana na bandaka batute o sanda kuna nga raïs je n'en disconviens pas na zappé na lo bape makamu contrairement na oyo zo lo baté peut-être que oui tu as peut-être raison mais seulement la manière dont Yozo s'exprimer ça je trouve pas pourquoi est-ce que l'on interdit fâché na moi sinaye bazo swana et comme un problème na biso c'est mengo za boya fâché atiaki ndambu tant fâché ati ndambu yope obakisaki ndambu yango na tant tais-toi arrête de dire bêtises nga depuis quand nga na comme na moi c'est fâché tu te permets de me dire ça viens là viens eh soki okuzalaka pope ça nga rapport après on me respecter soki fâché na moi sine ba sona moi je vais te rosser ah mais rosser laisse-moi mais rosser bien moi moi si soit la muki na tongo utandi na mbetu na yo après avoir kotana mbetu no bonsi chambre no kitoko aussi so bimili banda mais ozoka musanga na kata chambre wana ezaki ndengona te chambre ezaki très propre avant ya ozana na ba papier masuba et na ba papier o bwakela isoy na pona yo vase na yo ezana ngoka wana s'il te plaît sans ma faveur
longo longo mpona obongisa na kati edérange nani deja otya motu no kuna nga mona lala wana nayebi ena obimisanga mpona siko ezala na wana nini nga nayoki yo en tout cas vraiment franchement tu es courageuse quoi yango ozomona epa babokilo no moyo ofanda te parce que tu es très impoli ozondi mutu mo ozwa éducation te ici c'est pas chez toi ezepa na nga oyoki nga donc soki naoloba il faut yoka ezepa no te s'il te plaît so ozali na mposa osala babétise zela so mobali nazwi ndako mama ata otandi mpo ya masuba ya lendi ti ya samedi na kati ya ndako na moto oya otuna aza te mais awa ezepa na nga donc so namoni salité il faut naloba oza nani oza ni leki ya raïs ni cousine nayebi frontière na yo te so oza awa eza grâce à fâché alors que ça soit la dernière fois eza mbasu mpo soko omeki okoyoka nde nazalaka ocomprendre impoli que tu es mal éduqué. Regarde-moi cette pite. Mboa. Oh, bah, vous la tête. Nana sao? Hein? Bonjour. Na pusa mbote ta. D'ailleurs bolu kana nania. Bobo bungi adresse. Tuzakuluka kolonda. Ete. Tuzakuluka kolonda. Kolonda. Kolonda kwa ngazanga kombo. Tuzakuluka raisi. Raisi. Yo nani? Nga mutu. E mon pe moni mutu atelemi na nazani ya mapembeni. Ozande kwa mwasi ya raisi. Omona kinga nazande kwa mwasi ya raisi. Mwana. Oza nani yango tozo comprendre. Naza mutu. Oza mutu mais ndako kwa raisi ou pas? Ndako eza ndako kwa raisi ndako na biso nyonso. Ndako na biso nyonso. Yo nani? Obenga nga ba yo te. Obenga nga yo. Nano. Tala. Oza nani pa raisi. Biso to yi ono kwa raisi. Ndeko mama ya raisi. Ngana za mwasi ya noko na ye. Parce que yo oza nani ozo manquer ba to respect. Na manquer de quoi raisi te. Oui. Ce qui raisi a dit karabino ntendenga ko beta kana porte. Il fallait beaucoup que nous ayons la maternelle. Non, non, attends. Puis mutu wolu ka pas zate hein. Boke vous va quitter au fin na mo ibozeli. Bon la porte. Non, non, attends. Moninga. Moi c'est raisi ça fait ça respect. Que vous allez bien. Au mi-côté là, au ticket la porte. Non, côté na ngai. Tellement que vous angi bisika okende hein. Ya on a mbona bole ofanda na moyo. Bokota kaka ofanda sana bozi la raisi ya. Pona na tante pour abini. Oya sana ndo. Nzambi. Mwana oya sana ndo. Oza mwana musala to azana. Nikibi wapi? Ye raisa ko kamanta bantu ya boy mwa buka jo ya santinti ya kamata ya kanda abana kulubona biso ndengwa oyi sa muntu oyi chin docteur ne sokono ondoki tokota na tovanda tozela raisi tozela raisi na mwasi na ye tokoyeba siko sora mwana pardon comportement na yo c'est ça ngaye te franchement na c'est ça te wana yo saka na musala ngai musala oyi commissionner eza cop onga na vivaka nango na lataka na liaka na tangisa do mamu na ngani yo sta fianza eza cop na ngai parce que yo comment oye na établissement na ngai no dikando nazo parler wana déjà tikali ville yaka na mutu pe na sali be fort na luki mutu na ye pe na mutu muta kota na palace asepeli pe na palais après na ekuta mère moko be mère bakata na kati kuna déjà tie na o mutu olie na opela na panga banani panga ya bino mwende na zongi seli yo te sko ngolo bani na bina ngelote elingelo baskoni na be lote te zongi seni ngani te beta nga baba lebele ma bo sala nga après te bakata pa camarade nanga so pe na tie pa na biso problème na ote mais oui eza problème te so na sala kiango on est sika pas makalunga dans so kwa mbete dans niveau moko c'est impossible na kokutika mninga nyoka mati non ngama pelo sali bino trouver normal to ratisinga bena marché pena na kati na maboko nango ratisinga ngo olive munga komso pe yo moko c'est ça ya bokenda ko lokota yo wapi vraiment eloko nini etinda bino bondima ya vanda na ndako oyo mama mais faut mona so bato bazaki na balabala ke ba yoka ba bloko eleki na porte mais c'est impossible
Mais c'est impossible. Pardon. Aza mon sa camarade Raïs. Mon signe a joué qui va problème. Ndé camarade a joué qui va problème. Ndé a singa qui a le vendre. Et bien là, manquement ou manqué sur la porte. Nga kuna kantia ke Raïs a joué moi sur mon des jeunes filles. Que tam sur yona e bokabwana. Et zo simbate. Je porte bêtise. Moi je suis à camarade ya Raïs. Il faut faire un ndakoy. Abani ko manqué biso boy respect. Et ça je porte bêtise. Carré. Ndenge ni biko kunjima magamu ya ndengwan. Hein? Oncle Raïs mta singa qui abaki mais yo peut moi chose est capable de boyati. Na modèle a manquement qui importance o ya zo sala. Et pas non a manqué oté. Non supporter tes mères ça va être supporter. Ah, bon ching, bonne bêtise ya mnenboui. Hein? Wane ko simbate. Modèle à comportement na e ko simbate. Horizon atanga allez péter l'autre. Est-ce que baratanga coller les commissions? Hein? Les commissions té. Ah, ya to liara liara. Oh, l'été sani. Mutinga manka. Par rapport à quelqu'un na beta roté manka makasi ya. Quand bon wana. Mais oui. Otegeni. Mais oui. Au lieu des jours il y a qui connaissent ça dikandwe, luka muto okota na ndako. Na sala fa on a bengi pe client yi. Tu tout la parler na parler côté si muto. Ça même ko informer au misa ce qu'on est pas client. Ah, dikandwe on te kabola biso. Bien on to bon manière. Tu n'as regretté un comportement. Ya on te kabola biso parce que to lia. Ba copie ba ko sala on belé kuna ba marché belé. On lia pe belé ka pour homme qui est. Oh, ça va pas bébé. Ah, bon matin. Ah, bon matin, aya. Oh, harmonie. Pesa nga 5 000. Non, la question c'est que la personne 5 000 compte copie là ka iba. Tu on 5 000 là. Pesa nga 5 000 ekutoni. Non, pesa to kasi kuna za. Ah. Harmonie promesse hein. Tes 5 000 promesses hein. Ah, dikando. Ah. Yo pena muto sala nga boy, o ratise nga marché. O fona lia commission. Na beti da ba calcul, o ratise nga ngo. Peut-être 5 000 à Pambo Kabelangue comme problème. Merci ça n'est pas ça minene bozala ka boy. Pour lobby bobé bana. Maman oya zanga place anda kuna uti. Faut gérer nda kuna yo. Mais na modèle hotel, moi na zanga kindo kité. Oh. Guys, vraiment. Yo pio kama ntamoto achipote betiso chao. Hein? Na ku yaba namba na moku kuluba makamu isaka tina na kati yao. Abani ko make biso respect. Abani kuluba ke no, biso tu na place ya enfant to. Tu y enfant dao. Moïse bakas, tu fais le tubanda. Wow! Raïs, tu as fait. Moi na na o mukio cha awa. OK kulukuta. Moi sa camarade na yo chain na kacha ndako. Abani ko make biso respect. Biso na place au vanda te. Biso sa place au bo vanda na moi bo ka kuna. Mino biloko salite bo ko sali na ndako. Boni boy ko papa. Boni boy. Voilà monsieur comment exagérer. Ça, non, limbisa vraiment. Ils ont juste qu'on a rendu qui camarade n'a eu service et que ils ont qu'on attend moqué à ce qu'il n'aille. Mais je n'a pas comprendre ma maman qui était. Raïs n'a présenté hier dans cette maison. Oh yo yebisa en réalité. Té oh c'est quoi? Tu kana ko attaquer moi si hein. Bisnga n'a présenté nga bitam sozo ebate. Oh noko ya Raïs nga moi. Abi etalinga na nini? Bino vous avez na. Ils ont manqué. Moi non. Qui t'aime papa likamni. Likamni zo maka c'est pas Karine. Non mais il fallait ça nini. Yo que sunga mutu pone nini. Ya ça nini. Azala qui te condamné moi c'était bino walinga ko zo bakamu nyoso. C'est pourquoi est-ce que yo est en été tu mets pas pourquoi. Raïs en été pour nini. Raïsa. Baluba bwaka ndenge. Boni bui. Muntu amake muntu msusu kungala ndio so kungangele ye. Ya ça nini. Hein? Ya ça dit yo lu. Pourquoi est-ce que Karine a gagné les torts au bétaïti? Biso to so pesa ye. Vous êtes bengani etinga na roya. Tanga obengane yo balukela ite. Yo tem to luka vanda. Yo tem to ote ya kaike tika ka vanda. Nakumozanga na makanisi. Ya okoma bisika yoza, place mutu na yoza. Basala onenge nini. Vial. Oza mutu to ze lima. Ebite. Est-ce que ozo réaliser yo moko de fois ma bosala? Hein? Oncle ya Raïs. Yo comme à un niveau ya ko manquer respect. Na ko permettre à ta mukolo monter na Raïs et si ko na oncle. Attends. Et bien on le belé fâché. Comment c'est ngana ko ko yeba que ça oncle baza oncle Raïs. Le un d'abord va se présenter ténimité. C'est pas de ma faute, c'est faute na ngate. Azaki bébé. Azala bébé ou pas. Oh yo, il fallait le remonter casa mon amour, on manquait respect le quoi se présenter qui était. Écoute-moi. Au moins ça qui n'est pas battu.
au bêti porte. Après avoir confondu la porte, on va se présenter à cas. On se présenter comme on a un ndako na bango comme on a nini o ya quel melo ba ba no ba comme on a nani la sala qui de la loba abazala azala ne quoi raïs ou pas je m'en moque. Ah bon? Oui, na chema na mnote je m'en moque. O binga pe bien. Tala tika ngai na kino la ba pongi na ngamu. Na so baté o yozo sala awa. Soki le losko raïs a décidé ko bimiso libanda. Et bon musanoni. Musana ngani? Musanoni. Eh. Na la place o chayo. Papa. Au bunga fa et bon garantie. T'as fâché pardon. Garantie nini? Comme ça yo garantie on que no luka. Ça va chez. Na bengo yo. Fâché là. Un million au côté mais ça na moi makasi na zemi na ngai. Est-ce que ngape na sa zone na zimbongo nga garantie na ozana courage ozana ko poyo vanda. Hein? Po ba no sopela ngai chaque jour impolitesse. Hein? Politesse. Boni boyko? Boni boyko na mena. Fâché c'est quoi c'est ça? Ba grima sa pamba makofi ya pamba. Ba grima sa pamba. Ça le côté et là. Ça c'est ta première et ta dernière fois. Pona o ezana libumu na yo. Attends écoute d'abord. Ça c'est ta première et ta dernière fois. Ce qu'il y a awa ko betela masolo ba noko ba raïsité. Non bête. On va ne pas na bango. Solinde sala yo. Ndako zo ke ya bino. Yaka. Non na sisi na ote. Yaka. Ko benga ngate na lobi yaka. Na ela ki ombongo. Na ile ombongo. Oza suna posa mbongo te. Papa yo moni hein? Moni basi. Moni basi. Mwana bosa boye. Tala nana ta yo moko. Na baka du basi. Afanye pas camarade nanga mazo manquer oncle ba camarade nanga. Est-ce que c'est normal? Boye yera. To papa, basi bosa le père. Obi jour bosa kutakura na petit moko boya. Papa. Ndako bela bosa mbanda. Boya mwana mosura. Na bitaka tete noko. Kona boya ina yo kila. Kona boya. Balobi nanga bateinga. Viol. Bateinga. Yo, obetinga. Yo, ka problème hein. Yo so be. Zina non. Hein? Beaucoup tinga lali. O lu la musanga munoko pa planga mbata. So sona pa polo mbata wana. Ndo sangani. Mo ba na côté lo. Yo. Ko benga nga yo tekeba. Non ça na mwasi. Mais yo za mwana na pas. Na mwana ko uta mchopo na ote. Tali mchopo mama na ngai pa na yo te. Na très impoli merci pour yebi yango. Tu peux te bêtise. Tu peux te bêtise ya yo moko. Hein? Oui. Muninga kuna mbali na ngala ninga bashi. Yako beta. Yako beta. Bosanga lote. Bosanga lote. Oui. Moni. Monto akote la kayo. Sikangai. Sikanga. Monto akote la kayo. Ballo baka munoko ko simana nzoto te. Webi sanga sanga mukolo. Sanga ba pesa. Sanga mukolo. Na fanda te. Yo ko simangai. Mama. Yo za Karine. Na nzoto te lo bala munoko. Ote omitela te. Sonya zo bunela mwa mukie. Munena pamba. Ndo sa niyo yaka. Yo no buko ya no buko. Mama neso yaka. Oh beti na. Na beti mobali na yo. Moninga na place o beta inga. Na ko beta. Moninga o beta. Pandela ye. Yaka. Yo. Yaka. O moyo. Mwana utakote na kayo mutu. Zep. Yo. Oli penza yo. Mwana ya docteur. Moi bima tako bima yo. Pandela ye na shima. Pandela ye shima. Oi, mwana ya na docteur. Hein? Ndak na yote. Eza so papilo ndela. So papilo te. Yo. Boluka bata âge la bino. Boluka bata âge la bino. Yango na ndako oyo associé na ngande nani. Na tsheli papa na nga na porte na ngina bima ya ekozwila ngango. Boye na lipapa na nga na ngina bima. Na posa lipapa. Boye na nga lipapa na nga na ngina bima. Yango na lopango bino nyonso bozangi mapapa kaka lipapa na nga nde eza ekolata. Boye na lipapa na nga na temps ko perdre te.
lipapa nde lipapa bozokanga mpe ntina nazoloba osombe lipapa ngo ya yo waki makolongula mobala sombela mapapa te e mama kendaka zanduko lobi pre lipapa te longola lipapa nga makolo akati nanga lipapa so tina ngongo asili so mpe ndenge nini longolanga mbango e osili no mpe osila sonia monene lipapa mwana moke olati mpe na makolo na yo longola lipapa na nga eza na mbala suka tanga balongolaka kolataka yango te na mobali asombelaka yo ngai mpe asombela nga azalaka te mama tika obetanga na bupe mbala suka oyoki depuis mokoni baluka talanga bo c'est depuis quand yozo se permettre ya kolongola maman oyo mokolo a vendu papa. Tu peux t'imaginer ma papa boni ya kosomba na vie. Je vais t'informer, peut-être que tu ignores. Au boni mona maman oyo a vendu papa. C'est la dame oyo atinanga na classe. Elle a préparé lorsque je manquais à manger. Yene mutano simanga ikende classe raïs. Et puis moi je me permets d'avoir cette audace, Yarozoyev, sa fâchère, dans moi, avant de pas nangaï. Toi, tu te permets de manquer au respect. Pardon, s'il te plaît. Tu sais combien de fois j'ai appris que toi, tu lui as manqué de respect, tu as manqué de respect. Il y a pas je t'ai jamais parlé. Mon nom est ça. Mon oyo zabilo ko nona kasanda ko za mobile oya kino aw. Kaka nengo za wana. La li papa nona bazongisi la kiyo. Tu sors de chez moi et de cette parcelle. Nous t'avons dit que nous avons fâché. Quand nous avons le babouille, soyez na silisi. Na koti na ndako na bimana mona hote. J'espère que je suis clair. On dit que moi ba na zamba asa sans éducation, on dit que kolana ba parenté, attends que mutu ala shege sans éducation. Na obeta yo, on se sent baché. Un poli mal éduqué. Démon. La bande où basé nous côté là on a maman on se basé dans la plage. C'est ce genre de femme. On le bani. Et l'on yongoloba. On le bani. Eh moi ça fâché le bien. Moi ça fâché. Ah après ça là la tête. Ce qu'on a au gango gangani. Fallait écouter abeta maman na ombata pour ça le bien. A te pas au vimba.